Bamama batata bandeko bana lisanga ya timati balandi ya 3 fois wradio.com pe balandi ya Congo Bololo topesi bino banso bayenge balosako pe bambote na bino banso pamba te lelo ezali ya solo pena mokolo mwa minei ya mposo ya solo pena mokolo mwa zomi na minei sanza ya zomi na mibale mobu ya kutu mibale na zomi na sambo tokomi bongo na ngonga ya tuku mibale na miniti tuku minei na mitano awa na kati na studio na biso studio ya bino radio.com pe Congo Bololo lelo mama batata bandeko toye penza en tout cas na Congo Bololo lelo na pourquoi un peu tard mama batata bandeko pona ete tokoka solo penza en tout cas kopesa bino basango oyo tozanango na bosenga na pourquoi lelo lelo en tout cas bama batata bandeko tokozala vraiment ben mokuse pamba te toza seulement na Congo dieto moko awa likolo na mesa bama batata bandeko oyo en tout cas ekomaka na yemei mfumu mwanda semi alors donc yango toye kopesa bino information oyo en tout cas ezali koute pa na yemei pona ete bozala informé na situation kasi lelo bama batata bandeko toko solola nini na pokwa na lelo lelo na kati na Congo dietu oyo le grand maître mfumu mwanda semi a s'adressé plus particulièrement epa ya mosengo. Alors biso banso tokoka kolanda yango na bokebi bongo na sima tokoya kosala solo pena analyse na kati na yango po toyeba maye oyo ekomeli biso na kati ya mboka est-ce que ezali foti ya baimboka te ou bien ezali foti ya biso moko bama batata bandeko ou bien ezali foti ya biso moko te. Alors na yango bama batata bandeko sans plus tarder tokokota solo pena en tout cas na Congo dietu 32 75 ingi koloba Congo dietu koto misato na kama mibale na tuku sambo na mitano molimbisi yango ezali koloba na biso nde bama batata bandeko. Les grands maîtres de la sagesse Congo parlent du rôle du cardinal Mosengo Pasigna dans la République démocratique du Congo. Les grands maîtres Mfumu Mwanda Nsemi azali koloba na likambo etali solo pena Mosengo ou azali cardinal ya na kati na République démocratique du Congo. Alors voilà, tolanda na bokebi nyonso bama batata bandeko, le message ya les grands maîtres epai ya Mosengo. La première crise qui a frappé la République démocratique du Congo était provoquée par le discours impoli et inattendu de Lumumba le 30 juin 1960. Vous voyez très bien que crise ya liboso, likama ya liboso ekomelaki biso na kati na mboka, yango ebandaki tango oyo tozwaki lipanda na mobu ya na mikolo ya tuku misato sanza motoba mobu ya koto ya koto moko na kama libwa na tuku motoba yango ebandaki tango wana tuka oyo na cérémonie oyo basalaki pona lipanda esika oyo wapi ndeko wa biso Emery Patrice Lumumba ayaki na kati wana maloba ye alobaki na kati. Alors ezalaki lisikulu moko ou ezalaki inattendu ou ezalaki programmé te kasi ndeko na biso Lumumba asimproviseaki pona kopesa lisikulu. Toke na deuxième point wana ezali likama oyo ekomeli biso mbala ya yambo ya likama oyo ekomeli biso yango wana ezalaki lisikulu oyo Lumumba asalaki na kati ya milulu oyo epa wapi mokonzi ya ba berge ayaki pona cérémonie ya lipanda oyo tozwaki bama batata bandeko. La deuxième crise qui a frappé la République démocratique du Congo a été provoquée par les Lumumbistes, Molubakati Laurent Kabila, qui nous a amené les Tutsi rwandais de l'after. Likama ya liboso, tokoka ko sosolo yango, esengeli to sosolo yango, likama ya liboso, ezali, tango oyo, Lumumba salaki lisikuru na ye, oyo ezalaki improvisé, nakati na milulu oyo, esalemaki pona kozwa lipanda na biso.
lumumba ayaki na lisukulu na ye awa esalaki wana epesaki kanda epesaki mobulu epesaki pitopale na baoyo bayaka kokonza biso oyo bazalaka meme pe en tout cas prete po ete bakoka kopesa biso lipanda kasi bapesaki biso lipanda kasi lisukulu wana oyo lumumba asalaki tala wapi ekotisaki biso pe na kati na crise. Deuxième likama oyo ekomeli biso na kati na mboka esengeli bandeko tokoka kososolo likama oyo ekomeli biso na mboka po ete ekoka kokomela biso lisusu te. Likama ya mibale ezali oyo ebeti biso ezali euti epai ya banani epai ya toujours balomumiste oyo esimbamaki na moloba kati oyo tobengi solo mpenza Laurent Kabila oyo amemeli biso barwandais na kati ya mboka oyo amemeli biso Hippolyte Kanambe po Hippolyte Kanambe moto amemeli biso ye na saki ezali solo mpenza en tout cas moto tobengi Laurent Désiré Kabila oyo alobaka ete soki Bemba kokoma akomeka kokanga mbandaka akokomisa mbandaka bilanga ya kafe. Alors donc voilà lisukulu ya mibale deuxième ndenge loba crise ya mibale c'est-à-dire likama ya mibale ekomeli biso ezali toujours na cadre toujours ya balumumbisi epo wapi Laurent Désiré Kabila ayaki na kati na libenga na ye na mokongo na ye mwana mopaya oyo tobengi Joseph Kabila na kombo na ya solo donc Hippolyte Kanambe donc un tuti rwandais likama ya mibale yango wana na barwandais nyonso tu oyo amemelaki biso yango na kati na mouvement na bango babengi after. Bandeko toza kobetela bino histoire oyo mpo bokoka koyeba likama na likama oyo ekomeli biso na kati na mboka. Quand le maréchal Mobutu po awa toza s'adresser le grand maître Fumuma Dansema aza s'adresser epai ya Mosengo. Quand le maréchal Mobutu était prêt à quitter le pouvoir, le monseigneur Mosengo était le président du parlement de transition. Si le maréchal Mobutu lui avait laissé le pouvoir, aujourd'hui, nous ne serons pas confrontés à cette lutte de recouvrer la souveraineté d'État de la République démocratique du Congo, parce qu'en tant que Congolais, il serait tout à fait normal que l'acteur cardinal Mosengo trône au sommet de l'État congolais. Omoni, tango Mobutu, en tout cas, akomaki na suka, pona ete akoka kotika bokonzi, Mosengo azalaki président ya parlement ya transition. Soki Mobutu atikaki bokonzi, epai ya Mosengo, en tout cas lelo oyo, tongai kozala na likama oyo toza nango lelo te. Pasi oyo toza nango lelo, nde tongai kozala nango te. En tout cas, tolingaki vraiment récupérer mboka na biso, bosomi na biso, bosomi ya République démocratique du Congo. Alors, parce que pour nanine, tokoi récupérer bosomi na biso. Parce que, étant que Congolais, Mosengo, alingaki kozala lelo oyo, président ya mboka, alingaki kozala mokonzi ya mboka, epa wapi tokoi kozala ta na likama moko te lelo. Parce que likama ekomeli biso, parce que likolo ya Laurent Désiré Kabila, ou amemeli biso bapaya na kati ya mboka, ba tuti rwandais, ou amemeli biso un tuti rwandais, babenge Hippolyte Kanambe, ou ya bomaki ye, po ete akoka kozwa bokonzi. Likolo ya Laurent Désiré Kabila. Alors, tango Mobutu akomaki na suka, soki, parce que na époque wana Mosengo azalaki président de transition, soki atikaki bokonzi pa ya Mosengo, tongai kozala na likamo toza nango lelo te. Voilà, likamo ekomeli biso tina na yango bama batata bandeko. Malheureusement, quand Maréchal Mobutu était prêt à quitter le pouvoir, la fausse opposition faisait plutôt Étienne Tshisekedi a conduit beaucoup de Congolais en erreur en se mettant à penser que c'est Étienne Tshisekedi
qui écartera Mobutu du pouvoir. À l'époque, dans mes assemblées d'ISO, j'ai ouvertement dit qu'Étienne Tshisekedi vous laissera dans le désert, car il ne dirigera jamais ce pays. Malheureusement, Mosengo, Mobutu atikeli ye bokonzi te, tala biso tokote na likama. Kasi pasi ezali nini? Tango maréchal Mobutu azalaki akomaki pembeni ya kolongwa na bokonzi, parce que bomonaki à l'époque wana boyebi yango malamu. Mobutu donc azalaki secoué. Alors donc akomaki na suka. Alors tango akomaki prêt à kolongwa na bokonzi, na tango wana la fausse opposition ezalaki na tango wana. We bandaki kosala makelele ya wenze. Bama batata bandeko. We ezalaki dirigé par qui? Par Etienne Tshisekedi wa Mulumba. En tout cas, yango ememaki ba Congolais na kati na mbeba. Et pa wapi batiaki na kati na mitu na bango balobi ete en tout cas moto oyo akolongola Mobutu na bokonzi, en tout cas moto mosusu azate ezali kaka Tshisekedi wa Mulumba. Alors wana moto moko te akokai ko imaginer ke moto mosusu akoya ko remplacer Mobutu na pouvoir. Alors voilà les clairvoyants, moto amonaka mosika, mfumu mwanda nsemi, hein, l'extraterrestre, tout mwana nzambe, l'envoyé, hein, il y a Nzambe Mpungu Tulundo, du Seigneur à Congo. À l'époque, na tango wana, abandaki solo penda ko tenir ba meeting na ye, ba assemblée na ye na kati na zo, hein, alobaki na bato na tango wana ouvertement lobiete Tshisekedi wa Mulumba, en tout cas, akotika bino na esanga, akotika bino na zelo, pamba te akotika raka mokolo moko ko uzala mokonzi na kati ya mboko yote. Wana, le grand maître Fumu Mwanda Nsemi, alobaka yango na ba assemblée na ye abandaki kosala na zo devant le public. Alors cette déclaration a vexé tous les fanatiques de l'IDPS qui étaient dans la salle, à ceux qui voulaient m'écouter. Je le répète toujours que notre seule chance aujourd'hui que Mobutu laisse le pouvoir à Mosengo, à Monseigneur Mosengo. Aujourd'hui, avec le temps, l'histoire a fini par me donner raison. Car en effet, Etienne Tshisekedi est mort, nous laissant dans la domination toute rwandaise du politique kanambe. Bana mike bayoka kana bango makambo te. Ya mokolo aleki bango. Alors voilà, na déclaration wana le grand maître Fumu Mwanda Nsemi asalaki nazo, oyo alobaki en tout cas, Etienne Tshisekedi akolongolaka Mobutu na pouvoir te pe akotika ko diriger mboka te. Akotika biso na esanga. Alors déclaration wana oyo le grand maître Fumu Mwanda Nsemi asalaki, et pourtant ya monaka na ye mosika makambo eza koya liboso, et vexé ba fanatique ya IDPS oyo bazalaki na kati ya sala. Bango bayoki yango mabe. Alors alobi lisusu na ba oyo balingi koyoka ye, na alobi ete naza ko répéter yango. Naza ko répéter yango lisusu ete chance na biso ezali kaka moko, et pa wapi Mobutu esengela tika bokonzi pa ya Mosengo. Alors tala lelo histoire epesi nani raison, epesi Fumu Mwanda Nsemi raison. Pamba te Etienne Tshisekedi est mort, atiki biso na nzela, atiki biso na domination ya batuti rwandaise et politique kanambe. Etienne Tshisekedi akufi, akena ye, atiki biso na balabala, atiki biso na nzela, atiki biso na pase, atiki biso na domination ya batuti rwandaise. Maye oyo le grand maître Fumu Mwanda Nsemi alobaki nazo ekokisami. Tshisekedi wa Mulumba, Mbuta Tshisekedi wa Mulumba atikaki kozwa bokonzi te. Atiki le peuple congolais na ba fanatique na ye
na balabala batikali ko aboyer. Puisqu'au Rwanda, on n'acceptera jamais qu'un Congolais puisse devenir le président, de la même façon, tous les Congolais conscients n'accepteront jamais qu'un Tutsi Rwandais puisse devenir le président de la République démocratique du Congo. Pamba te soko ke na Rwanda, bango bakoki kondima te ke Congolais, cela veut dire que Mongala, Moluba, Mongo, Mokongo, Motetela, Moyaka, hein? Monande, Molando, Mobembe, Lokele, akoma mokonzi na kati ya Rwanda. Jamais. Bakoki kondima yango te bato wana, ba peuple wana, bakoka kokoma bakonzi kuna na kati na Rwanda. Jamais. Jamais. Bakoki kondima yango ata moke te. Alors de la même façon aussi, hein? Ba Congolais o bazali conscient, bakoki kondima te ke tuti Rwandais akoka kokoma mokonzi pa na biso. Soki ba Rwandais bakoki kondima te ke nani Mongala soit Moluba Motetela Mokongo akoma mokonzi pa na bango. Mais pourquoi biso na kati na mboka na mabele na biso tondima Rwandais tuti Rwandais akoma mokonzi pa na biso? Biso pe tokoki kondima yango te. Ama batata bandeko bana lisanga ya timati. Biso tokoki kondima te ke tuti Rwandais akoma pe mokonzi pa na biso. Au cardinal Mosengo, je dis ceci. Jouez votre rôle auquel Dieu vous a prédestiné dans le salut de la République démocratique du Congo et la récupération de la souveraineté d'État. Ce Dieu qui a créé toute âme et Dieu seul prédestiné certaines âmes d'élite de jouer un rôle d'envergure nationale. Alors, na bongo nesika Mosengo azali. Alors, cardinal Mosengo, na lobi na yo boye. Sala mosala oyo Nzambe apesi yo. Pona ko bikisa bana ya mboka. Pona ko bikisa la République démocratique du Congo. Pona ko zoa, ko botola. Bosomi na biso. Oyo ezali na maboko ya bana ya mabunga. Na bana tuti Rwandais. Bana mabunga. Sala mosala wana ya ko récupérer bosomi na biso. Pamba te Nzambe ya mpungu tulendo ye moto asali biloko biso. Ye moto ayebi prédestiné ya bato na bato. Alors na yango Nzambe ye moko ayebi. Bama batata bandeko. Sala mosala na ya makasi pona mboka na yo. Message basaya ko s'adresser epa ya Mosengo epa ya le grand maître Fumama Dansemi. Mais Mosengo aza ko sala mosala moko te. Mosengo aza ko sala eloko moko te. Na moment mboka komi na pasi, Mosengo devrait travailler dur pour sauver le peuple congolais. Parce qu'il a au moins ce pouvoir-là à sauver le peuple congolais. Mais Mosengo préfère la distraction. Dans la distraction, Mosengo a ça. Akena musicien de mabe, pour basara ba comédie à koseka, pendant que ses frères et sœurs meurent na kati ya mboka, na maboko ya batuti Rwandais, na maboko ya Hippolyte Kanambe. Et pourtant, Mosengo, vous avez le plein pouvoir. Yako benga na Hippolyte Kanambe, tango yoko galvaniser la foule. Le grand maître Fumama Dansemi s'adresse à vous. Pour ce que vous allez cardinal nesiko vous allez wana, c'est parce que Nzambe Apungu Tulendo a voulu que ça soit ainsi. Mais vous allez cardinal wana te pour la taka bikoti. Bikoti wana yo lati. Pote bato balula wana yango. Ezali te que parce que pape ya Rome alati su ekoti wana
po azipa bongo na yo omona pasi ya bandeko na yo te na kati ya mboka. Mosengo, l'histoire est condamnée. L'histoire est condamnée parce que tango Mobutu azotika bokonzi esengelaki bokonzi etika na maboko na yo. Mosalaki mosala te ete po récupérer bokonzi wana. Soko récupéraki bokonzi wana, est-ce que tukoki komona pasi otozana? Yo komona te ke ozali bien, ozoli ya malamu etant que cardinal, ozolala ndako ya monene etant que cardinal, et que ozotika bandeko na yo baza komona pasi. Mais vous avez le pouvoir de galvaniser la foule pour na bengana cet imposteur tout rwandais ou aye na kati ya mabele ya mboka na biso ou azo nyoko le peuple. Mais non, yuzo préféré na yo kokenda na kati na babitero mokonzi azala na bino azala ou préféré na yo lokolo chanja na yo vo koma na yo kozwa vo ya ba mindele ya ba kolon otiki bandeko na yo okamati bikoti oyo pape ya Rome apesi yo ozipi bongo olingi komona pasi ya bandeko na yo te po otelema. Alors ezali mawa mingi. Mosengo lamuka, le peuple bantou, le peuple ngala, le peuple mongo, le peuple Congo, le peuple tetere, le peuple luba, le peuple nande, le peuple lunda, le peuple lokele, le peuple bembe, bazali ko belela yo. Alors il est temps au telemisa bango pona ete to benga na bapaya. Tika complicité na bapaya kozwa bambongo na bango pona kolalisa bandeko na biso pongi. Mbongo wana baza kopesa yo ezali mbongo ya mabele ya bakoko na yo. Mosengo lamuka. Longole ekoti ya rouge oyo bati yo na mutu ezali ekoti oyo eza kozipa yo bongo po omona pasi ya bandeko na yo te. Mosengo. Point 8. Le cardinal Mosengo, sauvons cette maison de la République démocratique du Congo qui brille et faisons une transition de 3 années qui aura pour finalité les élections crédibles où seront élus un Congolais comme président de la République Ingeta Ibobo. Voilà les messages à le grand maître par Mosengo. Alobi, cardinal Mosengo, bikisa ndako o ezali kopela. Bikisa ndako la République démocratique du Congo eza kopela moto. Sala zwa esika po sala transition ya mbula misato. O epai wapi na suka tokosala ba élection ya solo oyo ekomema biso po ete tokoka kozwa président congolais na kati ya mboka. Mosengo. Alors bama batata bandeko bana lisanga antimati o wana ezalaki message à le grand maître Fumo Mwanda Semi à s'adresser na Mosengo. Alors bama batata bandeko bino bana ya mboka boza na kati ya mboka to telema to tia pression pa Mosengo. Mosengo to longola ye na esika ya kanyaka oyo aza kolie pa politika na mbe. To tia ye na esika oyo akoki kosala mosala ya ko sauver le Congo. Sauvons le Congo comme disait, n'est-ce pas, notre frère Coutinho. Mosengo. Bima na nzela ya kanyaka. Kenda mosika na politika na mbe. Comment ennemi na ye, combattre ye. Et tout le monde sera derrière toi. Hein? Poyebi na bitumba ya mpuila
boyebi yabe wa radio si je me souviens très bien soki na bosani kombo na ete ye azalaka abe me ntango amoni likambo ya mabele atikaki sultane ya babe akotaki na bitumba wana mpona kobunda me mosengo tomoni kuna na kati na Afrique du Sud Desmond Tutu ntango amoni ye azalaki quand même moto ya bonzambe toujours wana bapaya me ntango amoni bandeko na baza kosouffrir asalaki nini akotaki na bitumba elongo moko na bandeko na ye mpona ete apartheid ekoka kosila me yo mosengo ndeko mosengo avant ozala cardinal avant pape ya Rome anome yo oza nano mwana ya mboka me tala mboka no eza kosouffrir yo moni kuna epai ya pape ya Rome bandeko na bazosouffrir me yo bandeko na bazwa kosouffrir me telema lisanga moko na biso tobengana mopaya waza na kati ya mboka ozwa commande osala transition à 3 ans mpona komema biso na baélection ya solo mosengo soki okoyoka message oyo soki okolanda message oyo ya fumu mwanda nsemi oyo nga naza kotransmettre yango na mokolo malelo alors sala mosala oyo mpona kobikisa ndako eza kopela moto alors okotika histoire ya malamu na kati na mboka mosengo l'air est grave tala ndenge bandeko baza kosila tala ndenge bandeko bakomi na pasi me yo kangi maboko ozotala bandeko baza kosouffrir tika histoire ya malamu tika ete avenir ekoka kolobela yo positivement avenir kolobela yo positivement te tango yo oza koluka koprotege seulement titre wana ya kikardinal bato nyonso tu na mokili badefandaka mabele mabango pamba te eloko oyo nzambe apesa bato na mokili oyo ezali beaucoup plus précieux ezali mabele mpo na mabele okolona na mabele okozwa kito ezali na se mpona kotonga yango bandako na mabele yango nde ezali na bawolo oyo okosala yango batrain oyo okosala nango bavoiture oyo okosala yango baavion mabele me mosengo yo oza kotika bapetit peuple tuti rwandais le peuple égaré le macaque égaré babebisa mboka me yo ozali wana et vous avez le pleine autorité vous avez le plein pouvoir parce que le peuple c'est le pouvoir zonga na kati na yo na kati no elingi koloba ete na bonzambe ya bakoko na mpona ete oyeba kodefendre mabele koyoka conseil ya pape ya Rome te ye kuna soki mobulu ebimi kuna na kati na Italie akotelema mpona kodefendre baitalien soki mobulu ebimi na kati na Europe akotelema mpona kodefendre l'Europe yo oza na kati ya mabele ya bakoko na yo bandeko no baza komona pasi bandeko no baza kosouffrir eyokanga maboko osalela bato kaka slogan cré oyo ake mokonzi azala na bino tozala na besoin na biloko wana te message
colonial yake biloko nyonso to ekotika na mokili oyo biso nyonso tokokenda na lola te tokokenda na lola te aussi longtemps que mabele mama toto eza komona pasi. Yango wana je m'adresse à vous la population ya Congo, vous les peuple nyonso ya Congo, tonyata bouton totia pression et pas mosengo pour ouwane ezali abandon ya le peuple en danger. Mosengo soka zosa le côté c'est la non-assistance du peuple en danger. Alors bama batata bandeko bana lisanga timati. L'air est grave. L'air est grave. Le col à l'air est grave. Alors donc esengeli peuple sikoyo a menacé ba oyo bazali banganga nzambe o bazako s'associer ko s'allier na ba payo bazako nyokola peuple na biso. Gar na banganga nzambe oyo soi-disant banganga nzambe oyo bazako se rallier na ba paya pour na ko faire souffrir notre peuple parce que demain tokolanda bino na makofi. Alors mosengo esengeli mosengo atika histoire orataki na tango ya Mobutu, alors cette fois-ci tolingi te korate. Alors mama batata bandeko bana lisanga timati o ezalaki message oyo le grand maître Fumomanda Asemi à s'adresser et pas à mosengo. Parce que ces politiciens collaborent, ils ne feront rien pour ces pays-là. Bango bazana souci te Hippolyte Kanambe akende. Bango bazana souci tout simplement ba partager bango pouvoir. Vous avez vu avec les Olinga Koi? Vous avez vu avec les Chibala? Alors voilà, bama batata bandeko. Et je vais m'adresser aussi aux journalistes. Soit disons les journalistes. Hein? Bon balobaka minoko kaka minoko mais sans action. Na ba slogan creux. Ba slogan creux. Une année de l'identification. Et vous êtes incapables d'identifier les étrangers qui sont chez nous. Incapables. Incapable de dire à Loubewa que tu es étranger, tu es Mopaya. Rentre chez toi. Incapable de dire que Hippolyte Kanambe, tu es Rwandais, tu dois rentrer chez toi. Incapable. Année de l'identification. Incapable. Incapable. Incapable de dire que qui Moto Nani Chadari, tu es un étranger. Incapable de dénoncer les crimes comme Oyonani. Kalunda Motov alias Kalev a commettre na kati ya mboka wa. Kalunda Motov qui est un allié d'Al-Qaïda, allié d'ISIS. Année d'identification. Vous êtes, tu es incapable de dénoncer ces criminels. Incapable de dénoncer Kengo Adondo qui est un étranger tout polonais et qui se proclame Mongala, pourtant il n'est pas Mongala. Incapable d'identifier l'année de l'identification. Incapable d'identifier que il y a 500 généraux Tutsi nakati ya mboka wana bazako massacrer peuple. Incapable de dénoncer que Bisengimana tient Rwandais Tutsi Rwandais. Incapable de dénoncer Nanga c'est un Tutsi Burundais. Incapable de dénoncer qui qu'on appelle Maman batata bandeko eza ko pesa pasi mingi. Mais bozali wana pona kolobela tout simplement bandeko na bino bazana kati na diaspora. Et pourtant bandeko na biso baza bengami ba combattant bazako se battre pas pona ba intérêt na bango, pona ba intérêt ya peuple. Bozali wana toujours koya la population kuna que c'est comme si tous les combattants sont corrompus, hein,
Ils gagnent les $100 et pas il y a pouvoir d'occupation. Non. Nous devons nous occuper de l'essentiel. L'essentiel, Nabiso Ezali, cela veut dire attaquer oyo baye kobebisa mboka. Identifier ces étrangers qui sont là, qui sont en train de détruire notre pays. C'est ça le travail de chacun de nous, d'un journaliste doit faire. Et non un journaliste qui se... Oyo, Azako Sa Moussala tout simplement à polémique. Non. Donc, Tozali na tenté, il y a polémique na kate, il y a Bayengbondoka. L'air ezali, il y a mobilisation, sensibilisation, parce que l'air est grave. L'air ezali, il y a kopesa bandeko na biso kanda. Bakoma na kanda, po ba s'approprier mabele na bango. Parce que balobi na boko na biso babi, babunda ke tumba, kaka soko komi na kanda. Soko komi na kanda te okoki kobunde tumba te. Alors bandeko bako koma na kanda tango toza koyebisa bango la vérité. Hein? Chilomba ke na nini na Londres, boko mikoloba, oh non, bino ba ki boko, bo soka ke na Londres boko beta ye. Tout ça, ce sont des polémiques. Et votre étude, c'était quoi? Babeta ye. Mais effectivement, s'occuper babeti parce que, hein, azotambo la malamute, aotambo lolima te, et sengla tambo la lolima. Et soka tambo lolima, ezali pona intérêt à banane. Ezali pona intérêt à mboka. Mais soka soko tambo la lolima te, ezali pona pona passe ya mboka. Alors, bama batata bandeko, bana lisanga antimati. Et les gens pareils, et voilà, on les laisse tranquillement, hein, dire de n'importe quoi, nakate na babi mbunduka. Alors donc voilà, et singeli, to pesa mateya, to pesa bandeko na biso, soro pena en tout cas, bolima, po ete bako akotambola na lolenge ya malamu. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga antimati. Oyo wana na utaki kotangela bino Kongo dieto ya le grand maître Fumwanda Nsemi. Po boko akoyeba ete le grand maître Fumwanda Nsemi aza kokoma pe aza kopesa ba conseil pe aza ko diriger bunu dia mayala bama batata bandeko. Par contre, ba mbwaza tatu kuna na kati na mboka, hein? Ba ennemi ya bana ya Kachopa, ba ennemi ya race bantu, aza kotia ba fausse rumeur que non, Fumwanda Nsemi azali te, moto azali kokoma ba Congo dieto ezali donc tout mamase. Voilà des criminels, des assassins, les mbwazantatu, les ntebo, qui ne connaissent rien, et on doit les laisser tranquilles. Non, pas du tout. Aussi longtemps que biso tozana, eba mbunduka ya koloba, toko attaquer bango toujours bama batata bandeko. Et nous comprenons très bien pourquoi ils s'en prennent, n'est-ce pas, à un tout moment, c'est parce que il fait très bien son travail, parce qu'il est resté fidèle à lui-même, il est resté fidèle à le grand maître Fumwanda Nsemi. Parce que tout moment, c'est fait un travail extraordinaire que ces nègres qui sont dans le République démocratique du Congo sont incapables de le faire. L'histoire est la situation que nous vivons, c'est la même situation que Kimbango a vécu à Yango. Yango toza komona yango. L'histoire, ça se répète. Et que l'histoire nde koyebisa biso qui avait raison et qui avait tort. Dans tous ces journalistes qui sont en République démocratique du Congo, ils ne parlent même pas de Fumwanda Nsemi. Et parce qu'ils savent, d'ailleurs, ils savent très bien que non,
la libération de ces pays-là passera par lui, par ses idées. Regarde comment est-ce qu'il donne les idées à Mosengo. Et Mosengo était capable de comprendre et d'appréhender ces idées-là. Et si cette fois-ci, Mosengo sera, si cette fois-ci, et que Mosengo sera incapable d'appréhender ces idées données par Fumoma Ndansemi, alors nous dirons que Mosengo ne devrait nécessairement pas dire un mot Nakati Ambokawan. La race bantou. Et ça coloca, tout ça l'olingekani. Comment les gens sont incapables d'identifier quelqu'un de grande ampleur comme Fumoma Ndansemi, qui joue un rôle très important pour la libération ya mboka ou ezana maboko ya batuchi rwandais. Et voilà, biso toza ko se poumoner awa et ils sont tranquillement na bakwa bango bazali. Ils préfèrent la distraction. Et puis tokotika bino tranquillité. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga tumati. Bitumba ezali bitumba et tokobunda yango kaka tina suka. Elongo moko na le grand maître Fumoma Ndansemi tout mwana nzambe. Voilà, bama batata bandeko naiki kopesa bino tout simplement message ya Fumoma Ndansemi oyo apesi solo penda na Mosengo. Alors Mosengo soko oza na mato ya koyoka esengeli oyoka, soko ozali na motema bongo ya kososolo esengeli ososolo. Bale eza na kana yo. Vive la République fédérale du Congo. Vive Fumoma Ndansemi. Vive le peuple congolais. Le peuple bantou. Ingeta. Ibobo. Ibo.